Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama étudiant na baprofesseur monde entier boya tosabone bamusicien bacomédien politicien commerçant tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama Tracy Belchika Claudie Siku ingénieur oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme nouvelle série c'est na Barcelone TV nde solution oh, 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 oh. information ya sure eza nde awa ye mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala bapapa Tracy Belchika Claudie Siku ingénieur oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme nouvelle série c'est na Tracy Belchika Claudie Siku ingénieur oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme nouvelle série c'est na Barcelone TV nde solution. Abonnez-vous sur Naomi Barcelone TV, votre chaîne de divertissement. Cliquez sur le bouton abonner et la cloche. Yango tobengi yo yaya ya mokolo ya liboso nameka koyeba nanu qu'est-ce qui ne voit pas. Papa bakoti papa na mort papa kebwe. Moto kokanga yaya na ngai ata kitenzi na monoko ekende ti na motu aza te. Aza te. Bon yo ozalaki wapi? Famille mama loso na leli na kanga papa munoko baboyi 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 bayebi liwa papa. Tata na yo bango babuya ndenge. Na kange munoko. Siko awa babuyi okanga munoko bobombaki ye deja. Bambomaki ye bato ya misala ntango baye basololi na ngai balingaki bapesa mbongo ya compte ya papa. Ya mosala. Nga na bite. Nga na kozwa te. Papa aza na baleki na ye faut bawuta village basala nini baya yango nde likambo toyeli loso aboyi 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 desordre bango balingi bateka lopango ok kokende na ye te donc ye mwasi oyo aye kaka lobi lobi na libala awa akuti ya na ngai na bomengo eh. atelema aloba aluka nde bomengo ya yaya sikoyo mbongo ya société eza wapi nyonso oyo tata na bino eh. Biso famille na biso moto atikala olia loso aza te. Mo ndenge ebendi ye na liwa. Yo zala calme. Biso moko tozwi deja makambo na maboko. Bana na ye nyonso misato. Bana loso misato. Après kobeta nga babetaka nga ndenge nini babetaka ngai. kosopela nga mai yo mwana mobali bana basi babeta yo eh? eza zololo yo omona yango wapi makolo ne nde mpo makolo lokola eza be lembo lembo elekaka be boye lokola singa lokola eloko nini yango otikaka babeta yo eh, maloso eh. alobi yo lelo soki obotama boye eza bino kota botata na yo nde basala nga makolo boye me ngabi te lokola nga nasambelaka na croire toujours na nzambe napesa nga oyebi combien fois na niorisa makolo no ezonga te ye eh. semeki oyo azoluka nde likambo eh. tala los o oh, fashe monene wana yo moto okota na kati ya fashe akangi ya nanga maviokele ndoki ye ye ngabi nakota na kati ya fashe mais fashe alanda nzoto na nga tata mwasi na ye biso toza nde bato ya nzoto minene ozomona motu so azokende ozomona mpe ngebungebu yaya kokota na nzoto ya fashe na likambo ye amoni eh. libota eso ya libota ndoki talos eh? alei yaya na nga alei yaya na nga eh. soki alei na kwanga soki alei na nini toyebi te ye yaya avanda akufaka yaya na kotika ndeni toyaki nde likambo likambo biso toyaki nde po esalamnakani ete na mboka po esalama nde nakani ye te mais na olakise nalingaka loso te mais na onyate tiaka madesu nyate pena tiaka madesu nga ndoki Ah. Ok, ok, ok. Oh, liwa papa, eza mitu na bino. Loso, nakanisa toza lisusu bato te tobanda kose présente pa na yo mpo oyibi. Biso iloku Tolingi tomeka kosolola no mwa moke toyeba liwa ya ndeko na biso eleki ndenge nini, abelaki nini. Sango ya maladi te. Biso sango ya maladi tozwi te, toyoka mbala moko moto akufi bake na demorgue. Na mboka telefone ezali, sango ya maladi te. Mbala moko moto na ndako ya malili mpe monoko polele. En plus sango ya mabe oyo tozoyoka monoko polele, seke akufaki azokamwa. Mpe tolingi toyeba soki akamwaki, akamwaki nini? Amonaki nini mpe bolobaki na ye nini? Maloba eza na mboka na yo. Papa abelaki. Totuni mwana te mama. Koko. Totuni mwana te mama na yo. Mama. Mokolo mobali oyo azalaki na mobali na ngonga nyonso. Yo banda olala na tata no na mbeli. Ntango mobali akufi ye azangi makasi ya kokanga mobali monoko. Mais nga naza mwana mwasi moto akufi aza mobali. Nazangi ngai moko nakokanga monoko. Soki esali ye glace. Eh. Yoka naloba kasi ngai tozalaka bien biso nyonso azalaka mpe maladi te oyo azwaki maladi akumili mikolo bele te asali kaka faible deux jours troisième jour akomi faible tui komeme na lopitalo na lopitalo nazalaki ngambo ata oyo bana ya libusu wana natika komona bango nabinga bango baya te nabundani ngai moko na bano ya mike balobi yo asali crise na te asali akuti koma tosumbi bakisi mwana mobali azoki kokima kotuma bakisi moi moi sikoyo yo ozolobaka lobaka nini oh. na sese ozolobaka lobaka ozoyimayima na sese ozoyimayima ozotala nga kulutu eh? nini kasi botuni ozoyimayima nini mais ye azoyimayima ozopesa explication nyoka nyoka explication yo ozopesa wana eza zunguluke bando obandi nga nazo comprendre eloko te mais mwana azoyimayima nga na ye na kimia biso olingi zunguluke mpo oyeba okoyeba mpe zunguluke ya mboka ndenge ezalaka nazopesa explication ti sikoyo bon toyeba mowei atiki nini eh. position na ye ezalaki nini liloba suka mpe alobaki nini alobaki nini mpo na biso mpe bandeko na ye alobaki nini alobaki boye ke biloko atiki eza ya bana na ye alingi mobulu te bandeko na ye batala bazwa bana babokola bango likula ya bandaki kobokola bango oyo bana bakobimisa ye jour nde bazwa me biloko oyo atiki na kombo ya bana bilamba mpe atikeli bana na ye sikoyo loso seke yo ozosaka na biso biloko atiki atiki ya bana na ye bilamba ya mowei bana moto bazwaka yango bilamba ya bino bandeko na ye eza na ndako loso oyo mwasi mabe eh. eh. mwasi ya malamu ntango mobali akufi akoloba nini il faut bakunda ye na mobali na esika moko bakokundanga na mobali na ngai nzela moko mwasi ya malamu azalaka biso tozomona ngo na mboka eh. ezosalama yo kolinga otika na bomoi mpo ani olanda ya biloko ya ndeko na biso darling oh. darling oloba na monoko lisusu te bimisa estomac mowe atikaki bimisa estomac oyo akumaki ke testament estomac akendeki na yango moto oyo bakumaka testament bimisa yango papa kulutu boyeli biloko ya mowei to nini abi mama nde babimisa estomac atiki eloko te en fait atiki eloko te atiki eloko te akomaki eloko te ya biso yo oyebi nano tozalaka na doute ke oza mwana par rapport ya quoi bakulutu par rapport ya quoi ok losu tokutala oui soki boye na kimia te okebe na kimia te loso luba nga nabutami na sano te luba nzela mosika ya mboka ezotungama nga nayeba toyaka eza na sango ya liwa yaya toyaka pambapamba te biso toyaka oloba na nga leo te tala mwana otioko lokola modinisaka na tona mai ya moto na age oyo deja batampo ti okolo ozali likambo etoyelaki yango wana te oyo azali mwana abotama impoli mpo alandi comportement mama na mais biso tolingi tomona clair na makambo ya yaya na biso ntango tata mwasi akotika ali ngwanda nde koyeba likambo nini tata mwasi ayelaki awa sakala tata mwasi no fine mobimba pasa mwasi bajoue sikoyo anyatelo lingwanda zela mavekoli moninga na yo oyibi bato te bato baza banani banzambe tika komwana yo loso yo kanisa ye niso mobali no akufi nde tokozwa ya mavioke tobalisi ye yo eloni naosuswa ososila moto ozomona malili boye nano na kotala namekeli yo Eh, nga mutu nalingi nafandisa bino take tata nayebi deja bamalatrandi eza awa mais oyo ngai naza nango pusu eza kimia en plus komona ngai awa. Boyebaka ke tata na bino nde alandi nga na nsima. Après tata na bino nde tata mwasi na bino dadi. Mais Costa na Shari boza bana mabe. Banda nayaki ata bière moko te na mairie. Et pourtant makambo mosusu mpo baloba yango esengaka namela nabwaki mpe masanga. Mais bozolinga kocomprendre kaka te. Naloba boyeboye te, nasala boyeboye te. Awa ndenge toza boye tokomi kotambola na baloi oyo ngai nazopesa. À partir ya lelo, tant que yaya na mowei, nalingi koyoka lisusu koswana na lopango te. Ya mibale, tozokende kota nyongo avec intérêt mpo tokunda ndeko na nga, tosimbisa buku ya lopango nano. Ya misato, oyo nyonso ayebi ke babalaka mama na ye te, nayoka monoko donc nayoka oto akosola te. Yo seki nini? Te papa, nayosinga fashe soki osisi osolola aluka bino eloko malili mpo kisa na likambo olobi na likambo olobi mama oyo ayebi ke babala tamaka te ta mwasi nasolola deya na fashe ezali deja ya suka na nini nasukisa dani ya suka nalobaka oyo tosololaki wana. Lobango kaka yaya, mai esi esopani. Lobango kaka. Papa Kulutu, nazwi maloba lokola Papa Kulutu na Kulutu na asisi koloba te. Sikoyo ngai nayebi so ngai tata Kulutu na mosali ya sata. Ezala bato basimba kisi bango moko nano namona te o musicien aza na kisi ayemba nzembo ya sata ebandi. Et puis mosala Nzambe yango ofungola église wapi? Mais ya Nzambe oyoka. Yo ofungola église. Tika ya loba, loba. Papa Kulutu, Bible elobi baboti baza ba nzambe mase. Amen. Nayebi ke boza na maloba. Likolo na biso bana. Maloba. Amen. Likolo na biso bana. Amen. Nga nasepelaki na koya na bino. Mpo nayebi ke papa na biso akufi, me yaya nazalaki. E ndenge yaya na ye, kimia ekokota entre bana oyo kobendana eza entre bango na bango. Me papa kutu nayoki su pasi na motema ya koyoka koloba ke oyo nyonso ayebi ke babala mama ya bango. Mwana likango abotama na ekobo. Sele yo tangaka Bible bien te. Salomo azalaki na combien de copines? Combien de copines? Oyoka na Bible batia kombo mwana ya likango oyo Salomo abotaka wana mwasi ya libanda? Jamais, jamais papa. Sikoyo biso toza ba descendants ba nani? Toloba toloba te. Tosala oyo Bible ezoloba te. Et puis yo po Bible na bozindo. 1 Pierre, 2 Timothée, 3 Thessaloniciens, Matthieu 6, 7, 8, ntina 9 elobi nini? Yokanisi yo nde oyebi Bible. Yaya ayebi Bible te. Na mboka yaya atangaka Bible na sa nzete ya safu. Oyebi te mais ozolinga oloba ke yo mosali ya Nzambe. Papa Kulu, ata Agar oyo aboteli mwana pa Abraham parce que Sarah banda obota te mwana na Nzambe avisitaki na yo olingo na ezaka bano babali ba mwana wana se akimaka atiki bomengo akimi ake kosundama na kati ya désert so leo désert eyebana eyebana mpo na mwana makambo Bible elobi bana désert eyebana pambole uta epa abeta lisolo Agar azanga mai ya omela ah osufla ya na comprendre moto azotya desordre na famille yo na loso na yo eza ye zinona na nini zinona na bandi oloba wazwi yo mpe so okomi ngango na mwasi okoya mpe na mboka toa na bingango na mibali kuna baa na bilanga betaapesi bino bana loso bokebe biso bilanga bana loso bokeba bokeba bana loso mama na sa makolo Ah bon? Keba. Eloko oyoka eza te. Mama biso nde babala. Biso nde toza na droit lupango oyo. Omoni? Baye koya bakuti biso nde. Mama na bino babalaka ye na libala mama nomonaka nga. Bon bozonga papa kulutu a retirer parole wana bozonga. A retirer. Te bozonga azo retirer. Yo. Tata mwana asala makambo. Oyo nde nani? Ndumba mwana loso, ndumba. Yo. Ya matiti. Yo mobala botya botya bana mboka kuna somela oyo mabele te. Tala bilakeli mabe na mona. Mobala asombela mabele te alonaka na nini? ya na bino te. Ouais. Comment va tante? Oui, elle va très bien. Alors, vous avez biso. Mais il fait boye na ye. Non, tu vois na Oh, bon maman c'est tata moi c'est koto moi comme lisumu. Elle a lisumu te. Ndeni ina. Ba danse qui bien. Bientôt là, on va soutenir l'équipe. On va sélectionner monsieur Yaya Barça. Je suis parmi les trois garçons. Waouh. Tout ça là, tout ça là. Comment on s'appelle spectacle mais ouais, biso ouais. tosala yango bien tokesala yango ntina États-Unis. Wow. Wana ba sélectionner passeport, visa. Non, il est temps maintenant ça là déjà passeport, tu vois. Omoni bino ndeti kosala ba danse na bino wana yo a chorégraphe. Ouais. Esenga déjà au prévenir déjà passeport, au prévenir déjà moi lo moko. Moi ba mbongo na na pesa yo. Et ata ke ba mbongo moko boye, ozui oki omela masanga na baninga, bamona kona ba boîte, olakisa ba chel wana comment yo yebi obwaka lox. Na piercing na lèvre rose. Non. Yo yebi famille. C'est bon moment to solola. Préfina. Omoni nzambe ayebi ndenge asala makambo na ye. Lelo yo oza na eta moko boye, tu es incapable peut-être ya kosala mpo osunga tata mwasi. Messi amwa mokie abundana na ye na banini, mais nzambe asali mwa grâce na koto na nga, naomona ne fils qu'un petit rien et comment permettre nga nasunga bino, nasunga tata mwasi na nga parce que je suis orpheline, bino boyebi tata mwasi wana kai nde moto atikala papa na nga, ye wana ka moto atikala mama na ngai. Donc nasalaka vraiment effort aza bien. Preuve en est que bomoni alongola bino na ndako bozalaki. Parce que place bokoti wana, place bokoti wana eza lopango ya vie na nga, aka na Paris. Vie Mambo Masia, papa solution. Motema mama Anto Mafueni, fille ya Lava na kati ya Paris. Basala restaurant na bango ya Kano, Mambo Galaxy na kati ya Paris kuna na Aubervilliers. Nde ntango nayebisaki eke non, tante na nga na problème ya ndako, ayebisi nga ok, pas de problème. Donc napesi ka garantie moko ya mokie, basali nga ka fair play, po nini nazalaka na bango bien, relation eleki nyonso. Maman to mafuene po na nga koko kufa na papa Mambo Masia. Yango nga na obendo nde matoyi. Omoni ba relation na nga. Lelo po ofanda place moko boye eza bien na relation ba vie na nga. Ozomona yo pe oza mwa mobali, eloko yo osala devoir yo osala na vie, obunda olonga ozwa na vie. Maman Marie-Jeanne wana ana makasi osala te po alesa bino. Lelo préfina nga na oluka quelque chose ata semaine prochaine. Quelque chose. Ce n'est pas dit que soki oza handicapé, tu es inapte. Parce que otambolaka nzambe asali yo grâce otambolaka. Ebele bazala ata courage ya otelema te, abima ata na coin asomba. Yo longwaka awa ti mimoza na moto. Seki wana makasi pe oke mosala, donc mizwa lokwa biso. Komizwa te ke nga na na makolo te, vie na ngai soki non. La vie appartient au courageux. Oyebi ba université wana ba ISAM. Et ba ISIPA pardon, ba ISIPA. Oyebi kolo nango so azaki nani? Handicapé. Malgré que paix à son âme. Martin Ekanda. Mais na handicapé na atelemisi ba université. Lelo bana bazwi mayele po ye asala ba université, encadré ba élèves ba bimi ba couper ya malonga, ba osala pe na ba parlement, ba osala na ba bureau. Rien n'empêche que yo pe ndoza boye, lobi po comme présidente de la République. Okomi pe député. Parce que makolo te mutu e travailler mutu. De nature tu es trop intelligente. Mutu nde esala. Yo pe na ina na yo, lokolo lingi yango. Nga na orienté yo. Na opesa mbongo passeport ka lelo. Na obenga vie na nga kuna na affaire étrangère, affaire étrangère pardon. Asalela yo passeport. Donc na opesa mbongo na maboko te. Nazobenga vie na ngai cordon. Napesi ye mbongo yo okende kaka boye biso le passeport. Comme ça. Ya Dubaï. Mais Dubaï tokende na juillet. Wana na wana mutu. Seulement, ouais ouais, ça tu vas. Te na obeti. Basala eloko moko moko. Te eloko moko te. Ye Dubaï va ezelo te. Bonga sikoyo Te omoni yo. Te écoute-moi. Yoka nene yebisi yo. Tosala programme na opesa mbongo moko. Mais à condition na betelo contrat moko na Nigeria. Osa maison ba plante. Nigeria. Donc il faut ce que toluka maison ya monene. Totondisi ba mèche na ba cabelo ba brésilienne libanda na betelo terrasse. Oteka koto mosusu na osala neti salon bato bakokanga basuki. Koto moto asombi mèche Akoti kuna bakangi ye, moto alembi avandi aomela sucré. Babuna ya nango mpo na yo yango wana. Mama Marie Jeanne ye alobaki o ateka makala aoteka te. Ye avanda bongo. Ye vo azela kaka ngai na ye sac ya loso alie. Na ye carton ya ngombe ya soso ya ba Thomson alie. Donc ye vi na ye etikali avandaka makolo. Aozwa split, aota TV, c'est fini pour elle. Nzambe aza bon en tout cas Nzambe merci. Merci. Olambaka kota cuisine. Nani ngombe ezala na viande fraîche. Ya na ona makemba. D'accord. Au final, il y a des Simon, je prépare. Eh, bah, d'ici là, vous voyez, on prépare. balukatele bino mibale papa nazoloba no ozotala telefone boye te papa omoni biso te tovanda na ndako wana te seke toya balocataire te po toyebi bino te biso touti mboka bokoyeba biso nde biso mpe toyeba bino te tondo pia mbongo papa papa mama mama ndako wana eza monene ndako wana efo coquette tozala koloba maloba abetela tata mwasi na oyo baza batata mwasi tata mwasi mama toa baninga basi me ngai na leki ya kolo lupango soki oza maloba mabe oyo biso tobimisa na ndimi te ofanda na biso lisusu tolingi tosala boye nangi nayeba bofutaka papa biso nde tosali réunion bino balocataire wana mo ya koloba yo locataire biso tofandi yo ozotyola na matoi oza respect te mpo na nini Jérémie tala seki Jérémie oyebi bango te monela loso ndenge omonelaka na bana ye boyebi bango te bazoloba na bino bokontinue oyo seke babimaka baza lupango moko me baza makango kasi biloko erenyaka na mapango ofutela toyoka yango omona oyo aya adonke bato baza te diu na ndako ya voisin seke babimaka bopesani ba rendez-vous biso bizengi yo futa kotanga nkombo na nga te yo futa combien 120 wapi ndako no ekomi 150 yo futa 150 poani ya tobaki 180 eza deux chambres eza deux chambres na cuisine kasi ya na cuisine ya na cuisine olambaka kuna na cuisine bo cuisine basala ni babomba bibembe kuna na kati zanga loba mabe na papa maloba oloba na yaya so azalaki pembeni na so azalaki pembeni na ngai na beto mabe ah sikoyo oza na Kinshasa nga na oyoki Jérémie babomba nini kasi oyoki deya cuisine motuna nga olambaka na kati ko babomba bibembe na kati kuna so babomba bibembe kuna kati bonga bazwa ebemba papa bajino na botyango na kati oyo mwasi wana aza ndumba abimaka na babutu ye moi mobimba alalaka na butu nde abimaka ye wana mongando na lopango ya yaya oyo nde ya mobali afandi pembeni na papa kutu aza songisongi bato balobaloba maloba mabe azomona ta monoko lokola moto asalaka na tipika bato asongisongo baliaka bazoka kaka nyonso donc monoko ozolinga kaka loba me abinaliaka kaka bazoka naopekisa yo na mutu mabe ndo omoni ngai boye nde mutu malamu nakabola kinshasa na braza na mutu mabe makasi osepela nini kinshasa na braza seke tata no ebale masuwa papa mpe na ngai nabakiselo mwa akosi yo ndako wana futa yango 150 dollar emeyer bipano 120 ça va 180 oboyi yo ya mongando sikoyo motu lokola mwana popi oyo ndako ya mongando il fait comme 200 soki akoki kofuta te abimi atiki ndako sikoyo mama oza mpena mongando ya solo auti mboka oye okanisaki ngai mama nayaka kinshasa naya koteka bafufu nayebi ke baza lupango ya na bango baza lupango ya na bango nakanisa mape ekweyaka na nzete bongo na mboka nde bafura mape ezanga e mama ofutaka combien ofutaka combien papa boza banoko soki batata leki ofutaka ndako na batata mwasi eza kevin bolobana te bokoki etuna mwana no kevin ta mpo boyo mama naza kilia na yo te na kimongando akoa bato balala libanda na viamilimo nyonso evanda ye na ndenge moko oyo belzebul mobali oyo akataka manioko obimaka na ye oyo akauselaka belzebul kutu te diabulu nde azomate na aza ta mongando ta moninga na yo nde azosabula o awa alobi makangu yo nde ozoloba awa oyebi ke yo oza na kimia te oyebi ke ngai naloba no ngai naa camarade na yo ngai na toza moziki moko ngai naza camarade na yo pwani oza semeur de trouble boye soki na lopango yango tobima tobima kaka topanzana tobima topanzana boni boye ko boni boye koza bato kwa baya mike moziki. Apartir ya lelo bobanda kofuta mbongo epa na nga. Jérémie fala koke epai te alobaki nga nazotonga yo nga nakotonga koketi nga soki bino tonga koketi oyebi makambo ya koketi oyo nga nayebi nde osani boyo yo nga nayebi ya yo eleki te aboni ko naloba ngo sikoyo ezela na naloba ngo sikoyo ndumba oza pe ndumba oh Jérémie naloba ngo sikoyo mama omoni yo nani wana ngo osala nini wana kokete ongo osala nini kokete ongo osala nini kokete ongo osala nini papa pardon kokete ongo osala nini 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 papa. Merci. Premièrement, nalobi merci na biso nyonso ndenge mowei akundami. Oyo eza motuya ndenge mowei tokundi ye. Eh, nalingi te mpenza desordre ezala parce que ntango tozokunda mowei nasololaki na Richard Ndinga, riche ofere mobali ya Maida, alobi ndenge naza awa natia kimia. Yango nalingi kimia yango namema yango ti tokolongwa awa tozonga mboka. Losu mowei abalaki yo, bien sûr abalaki yo, mais yebaki ata abalaki yo aza ndeko na biso. Ngai naza na AI ya koloba lisusu te, AB ya kobakisa lisusu te, OI ya kolongola mpe te. Pusa na ngai ekomi, bimisa biloko nyonso mowei atikaki, tokabola, bana bazwi ya bango bana, biso mpe ba papa tozwi ya biso ba papa, comme ça biso tozonga mboka na male na malembe. Toza mpe na mikolo ya kotanga oyo toyelekesi asili epe biloso. Darling, sunga nga pesa nga poso. Funda olia poso yaya. Poso yango batumbi kitoko na mboka mpo ani batumbaka boye te. Ya mboka eza. Nyama ebele toza yango ngulu nde ya zamba. Eh poso yango wana. Okati kwanga te yaya. Loso. Kamwa kifunda moke oyo obimisi na couloir wana ya ndako elingi oloba nini? Ke biloko nyonso ye azalaki nango yango wana? Biloko azalaki nango yango wana te. Ye nanga azalaki molati monene. Bon ba bijoux ya banda kolata. Bino la ye olobaki papa bino alata biloko nde ya wolo. Biloko ezali na chambre oyo bakanga ya suka kuna. Oyo nalakisaki bino na butu chambre wana suka na. Mais baloba oyo balobi fongoli ebungi. Chambre wana biloko ya plonge. Mais soki fungoli ebungi fo tobuka yango. Bozalaka na marteau te awa? Loso. Yo nazopekisa te. Hein? Nazopekisa dino na nazopekisa mbali. Donc ya motuya ebele ezali yango tokanga monoko. Obota ngai te. Nabuta mpe nakobuta mpe mwana buta. Obota ngai te. Owangani ye mpo aza ebosono. Salaki mwana atelemaki makolo biloko ya wana nazobuya ye te mpo na yo mpo na makolo aza moto nzambe asala bizaleli nde ndenge aza kuazile makambo na ngai te nalobi mpe te Mikolo ba pete nga nazoba na ba mikolo. Bilamba nga nalobi bien. Azalaki na ba selete mibale ezalaki ingrati. Ntango azobela moko ezalaki ingrati moko ezalaki wolo. Lukulu azalaki na mbongo te totekaki yango mpo atuduse kisi toyaki na eloko te na liboko. Ezalaki mibale. Otekaki yango fièvre deux jours oteki yango wapi? Mais tozalaki na mbongo te. Ezwi bisu toza na mbongo. Nateki moto bakokanga ye bakokanga so bakangi moto wana te bakokanga nde yo akufi te wela koteka biloko bakokanga nde yo yo ta monoko alokoli koti ya biki yo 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 faut tiango ata na français yaya yaya oyo namoi mokolo ezolobisa esala osokola ye loso soki oke kaka boye na kosukola te bosokole te Po yo na soki na yele malembe ozoyoka te pona. Mokuyo matio na mutu eh. Telema tokoto akelo. Ta mwasi bolobi bien awa na biloko wana bana bazwa ya bango oui mais ngai etant que héritier de la famille naza na droit mpe kozwa biloko ya papa koleka bango onga naza héritier oloba mpe place likambo héritier na ngai mais likambo nde ya mawa mpo ani papa no azalaki mokuse azalaki na te ya molai te yo sikoyo makolo milai olata yango ndenge nini non kanga nga bo eza biloko ya héritage ya bongo ye makolo yango ozokumisa milai eza ata na ntina oyo ezobabila babila na nzela nzela mama telema kota tolali yango nanga loba lelo moko po tobebana te na ogarde respect ogarde respect na yo so ozolobaloba trop mpo na nga toyo obebana mabe bon nde nazoloba makolo no eza mabe nazoloba mabe tobondela bilima e iyo iyo yo tobondela bilima e nakolela ngomo ye. Tobondela bilima o iyo iyo yo. Tobelela bilima o nakolela ngomo. Mimi, kokamwa ndenge nayebi nkombo na yo. Ozali maître Chocholi Chocho. Chocho. Papa Chocholi Chocho. Ah. Soki na ye mpo nayoki sango na yo partout. Balobi yo mpenza oza maître sukisa edingo elaba oya oh, boketshu wa yambo laba balobi yo soki torataki coupe ya leopard qatar eza mpo balukaki yo te yango nga na ye mpo na vie na ngai naza na moninga na nga barcelone papa pipi kaka en avion une semaine europe 4 jours à kinshasa dubai turquie chine kutu ekoma lokola moto ake osomba lipa na coin papa nalingi odestabilize ye nalingi biso nyonso tozala ndenge moko papa moninga azokabela nga ba 2000 dollars ba 3000 dollars nga nakokabela yango mokolo nini papa nalingi ozwa bachance na ye otya yango epa na ngai nga mpe mibali bamema nga ba dubai bamema nga ba turquie nabokomelisa bambwa mabele mpo ekomi monotomie me nalingi oka, oka. papa sala kaka pa coco papa licoco eme nge epai nanga ayerataka te bato tu yo otangi wana o oh, badingwe soki banini bango tu belef na ngai sauf ke lokola balukaki ngai te yango omoni makambo esali mbili nga mbili mais comme yo oye awa awa eza place ya solution ya makambo to ye nango moninga noza koloba wana ye nde moto asalelaka bachance na baetoile to ozomona lelo ye bapoto bapartout azomata bavion azosala baexploire ezali etoile na yo nde ye azali kosalela ezali etoile na yo eloko nakoki kosala awa ezali kobanga eloko te kobanga eloko moko te awa eza controle na babilima awa nyonso tu kobanga eloko te oza ja awa na kati ya ntango yela ngai foto ya moninga na wana barcelone yaka nango na temple awa ata na telefone te mais ezalaka elongi na ye ezala yaka nango komisa nga nasala misala elongo na babilima awa bakendaka boye te fo kopesa bilima kopesa bilima esengo ya kosala makambo telema telema okobima na mabina nde okobima nango tela tela yaka yaka e zonga zonga e tela meno yaka yaka e zonga zonga e tela meno luketu luketu tela meno yaka yaka e yaka yaka ya bato ya beba yaka yaka e zonga zonga ya bato ya bobwa yaka yaka e zonga zonga e tela meno yaka yaka ya bato ya bobwa yaka yaka e te ngai nalobaki mikolo na koloba lisusu te mpo maloba na ngai mingi tozosukaka na koswana te oza oblige koloba mpo yango nde toyelaki awa yaya yo kasi bana na ata baza impoli baza mama na bango azoloba mwa makambo sesesese bomanke tata mwasi na bino bomanke tata kuutu na bino yo kasi biso mangungu wana ekobangisa ngai ekobangisa ngai te baza kaka bana baa na se na nga yango eh, bana malamu eza kaka bana oyo mibale fashe na dino fashe na dino la bana ya botosi mpe limemia bana bayebi kopesa baboti lokumu bana bazoyamba biso na luzitu ozomona ke mwana ko ayebi ke oyo tata oyo tata mwasi oyo bana babokwami mabe milakeli mabe eza likolo na bango ngai nakoloba mingi te ngai nazobakisa kaka milakeli mabe likolo ya milakeli mabe na bavi na bango babonga loba ngai na tata mwasi te nabotama na tata na bango nzela moko te eh. babonga te boniko yo kutu ozokata mokuse babonga babonga te ndeko no ya mobali oyo aza papa na biso lelo tozolela ye asalaka erreur moko grave ya kolinga mama oyo na nkombo ya loso mpe kobota bana moko très impoli ngai nabengaka bango nakoma kobengaka lisanga na bango erreur du père sikoyo tata na bino nayebaka te suka nde ata na deuxième femme alingaka loso amimonaka ye mbwengi o ye madesu loso ezaka kombo ya ya te hmm. loso eza kombo ezolandela na makambo oyo loso esalaka na mabumu ya bato Tala soki moto moto abandundu mpena alie loso ameli mai loso esalaka neti emati na libumu ezotepa efo alandela ti fufu alia sikoyo ye tata na bino nayibaka te ezalaka nini tala loso na olakisio na osala lokola na olambola moto ya makasi ozika frère akulutu kitisa na ovoi oya ocree ba makelele Te. moi ya makasi bango balingaka boye eh, balingaka bon mpo babima balakisa combien baza baimpoli tala kimpoli eh, basali yango trop na mesani yango mpe déjà soki bobima babimi yangani surtout oyo mobali wana oyo aza na batampo jour wana na shiriki na shiriki na bandi okotisa jambagori na ngai nabambe nye lokola mokumbutu Oh, mpo namoni oyebisi nga ata te ka nde yo oyoka edenga mpe nayokaki naboya nanga obima libanda eza place ovanda te je te dis naboya nanga obima libanda olongwa papa bato bakomisi na niveau bapapana kolongwa bazokisana lopango Oyo eza ya bapasola molili molandi. baza na sorcellerie Eh. tata leki na bango wana soki tata kulutu na bango baye na tata mwasi na bango wana ngai na bamona bango claire tondire baza mwasi na mwasi na mobali ya mobali butu epuis tata mwasi wana mpe ondire azalaki mwasi ya papa ya butu ah, yango moni ayini maloso makasi mpo mbanda na ye bongo ndeko ni ya mwasi akoki kosimpose na vie ya semeki ne makasi bongo semeki akosola okosolaki semeki asala osalaki ah, me kitoko te mwasi na bango ya butu oh moto ya nzela mai mwana azwa nini na bilima ndenge aza na bilima nde ezolobasalasala kala lokwa bakoketi oh. boza no très merci problème te ozala no na kimia hmm. surtout kutu ngai nde nasalasa kala boye so ozwi no nga toyeba deja nasi na baye nanga mokili naomona anokesani ah, nyonso nasi nasala nga naosenga bango garanti na ngai garanti ya ngai naolongwa na ngai parce que omona lopango so molili eza boye makambo emarchaka mpenza te ta via jinola tala ya mwana na kevin ku kevin na ndoka nsondela aza mwana oyo awumela te azwi mosala awumela te azwi ndako me baza kaka awa bango nyonso nayo telo totongela bango mongongo ase namonaka te tomatisa mongongo bayoka ekoma koswana ngai nalingai ngai totikala mpo ngai totelemela bango bien ah, tofanda eh. tofanda ko oh, babangaka mpe biso mpo bayebi hmm. babangaka biso mpe mpo bayebi mpo amoto akolekaka te ngai a basedaka eh. te eh. Papa omoni bato akoko kobetela. Te namoni oh. bato me nalingaki nayebisa kaka mokolo ndako. Mokolo ndako ye. Kota aza na kati te. Akota aza na kati mpo oyo omoni abana banki. Te na banda omona ye azipi yo. Na zipi ye na nini nakomi liputa to drap. Ozipi ye na monene. Mama eh, soki ofandi na lupango ya bato balaka langarage avant oluba. Yo. Obangi Jérémie. Yo. Nabengi yo combien de fois yo. Nayebi te. Boya mwana bino fashe na eleki no oyo. Soki kutu oyebaki ya fashe. Fashe esangani na nzoto. Yo motu ezopese koleka nzoto. Bino boye na lupango mpo bofinga. Bafingi yo na nini? Finga yo mpe nasimbi yo na nzoto. Tozokisani bapota bana no bazangi mposa kokotela. Soki babe oza sola nzoto bafingi yo. Nakosimba yo mpenza tozokisani nga no bapota awa. mwasi na yo oyo outa na mboka bozokosake boya na leki akoya azangi moya eloko nde ememi nga pene elongoli nga mwasi ya butu mwasi ya butu oh. mwasi ya butu eh semeki ya ndenge ata boyokana na semeki ta koki kosimpose bongo te na bandi na yo na bandi na yo nazongisi nobima te yo buzoba mpa na ngai elekaka te bima bima ndako na nga oh, papa bunda kuna nga meo oh, ngai wapi tikala na biloko ya cher na nzoto zana longola biloko na lati kokemi bundisa ye ngai na obunda te moi bundisa ye ah papa tambula yini likolo na longola bilamba ah. papa boni boye koni na longola na ngai likambo ya tungisama eza nango te na lopango oyebi ni fashe oyebi ni jinola oyebi ndenge nga kevin sidney lopango etekama nango te coquette lopango etekama eh? te ata biso etekami garantie na yo eza kaka garantie na yo donc baoyiba na bango yango te eh, mais je te rassure que lopango eza ya biso ngai naza héritier coquette papa akufi oyebaki bana na ye nde ngai héritier mobali oyo tozo ezoloba ngai héritier ngai héritier bolanda bango te coquette c'est moi l'héritier kevin sidney zala okimia oyo ezosalama boye kevin oyebi ke ezosala bien te e moko manke biso barespect heureusement nga azala na mobali te ke coquette ala mobali moko boye mobali yana ayaka awa etu etu So ezalaka ke non na mobali mobali ayaka ah mais nayebi te soki tonga tobanda ozala ndeni. Bon, eza seulement éducation coquette. Facha na éducation te. Kotala santé ya Fache mwana ke oyo eza tonneau vide. Kotala Gino la omoni bana wana baza bana libabe. Gino la nègre ni handicapé. Azokola handicapé, akokufa pe handicapé. Alors kolanda bango te ata bakoganga koswanisa bino lopango kolanda bango te. Bien éduqué, soki aza mal éduqué ya famille na bango mama na ye. Mwana lisumu, mwana lisumu, bana lisumu mama na ye atiaka mal à l'aise na bafoye ya bato. Yango kanda wana Nzambe apesa ye cadeau ya eloko na oboya Kevin, omoni yo tozala no bien. Eloko te eza na arrange, eloko na oboya kaka nde eza mosusu. Bakuku bakuku contaminer yo pe. Te. Esa bien te. Mpo nga nayebi ke tozala na Est-ce que Kevin. banda baya lopango oyo mwa deya ngai na fashe kiti moko tosola esalamaka jamais nga nayebi ke tozala na Kevin bien tovandaka bien et tout lelo nga mpe nakoba mpe na Kevin eh Kevin ndeni match ya match ya Léopard lelo na 16h nga mona invité yo mpe eh Kevin toke mpe totali match ya biso ya Léopard posé posé tovandi na biso mpe tosoli na biso trouble tozanga biso lisolo obeta te ozo comprendre tokozanga mpe lisolo obeta zalo kimia lopango eza ya biso nde biso match ezali nga kobenga mpe Kevin Kevin toyetala biso match non eza nango normal mais ça va na obengo kasi ozosimbanaka boye mpona nini yo aza ya na yo yo ozala na respect te mpona nini makoko yo mpe so nazoloba no makambo ya kevin owanganaka boya kosolola na place ya boye bato baza te fo bosolola lopango ya tata na nga lopango ya tata no basi nyonso lopango oyo fo bazala basi na yo yo koyoka ata nzoto ya mwasi ya mokolo boye soni te mwana oyo nzambe o chance nakotelaka boye chance naleki boye esali kitoko te kevin yo oza na respect te mpo na yango ozobenga nga yango ozobenga nga oza na respect te yango ozobenga papa quoi par rapport ya nde nakangi bino mibale ozosimela tolo mpo na nini ozosimela tolo mpo na nini mpo na nini kevin ah kevin kevin mpo na nini ozobanga makambo te ozobanga te mpo na nini Abanga nini? Coquette nga na tuna mille fois wangana. Okotuna ngai. Yo za mwasi ya ndumba ngo te tuna. Bébé. Kimia eza. Nga nde mna otuna oso kimia eza mpo nga na ngambo na nga kimia na kimia. Mwa moke bieka na ngolu ya Nzambe tobi. Mama nde ni fiancé na yo nabosana mpo otuna ye. Ya Paul. Eh. Ya Leon. Te ya Paul. Te nakoma nga ya Leon. Boya Paul. Eh, nabwaka na ngai kala. Ya Paul osolola mabe eh yeka bambo mwa mike yo avance est ce que mobali moto osalelo. Mais mama il faut bakolanda bongo wa. Vie mona moto wana ndenge ya destin na ye nga naza koavance nga moko mobali te moto aosalela nga mais nakutana na opportunité na occasion moko boye e esengaki ne e esengaki kene évolue yo okoki kozala na mobali wana eloko te ce n'est pas dit que non oboya ye parce que apesi te nini bozala bafoto na nga te te tosala soka mo video no moke po tosala ah bon naluli nde nini avec la une kitoko tiango natindelo mama yo ozovivre bien zela te yo ozovivre bien bonga na vivre mabe toujours avec ma copine moto ya mbongo ya moninga na yo te tala bien auti kaka kouta poto sikoyo azongi oke journée Dans deux semaines. Eh, d'accord, la semaine. Ya sûr sûr. Ya sûr sûr, mais mm. ma copine ya sûr sûr. Mama nasiko nakango yo moko. Natyo mpe kala na statut. Wow. My God. Sikoyo kofina nde misu. It's wonderful. Zela nango kutya nango kango mosusu tu vois boye nde bien. Joli joli. Là-bas. Ezalaka mwana poto Hey, mama. Ah, basala te eloko olia tata mwa nini? Domestique no ya su te. Te mikolo oyo napemisaki ye te basaki Encore pozo voyager mingi. Na ndenge mpe basaki appendicite opération biloko ya nanga ndako mama nasala oyebi bien ke nga akenda charki supermarché nasombi biloko nanga basaucisse biloko balanga besoin fufu mpenza mais semoule eza wana semoule ebele eza wana olambi na viande fraîche non problème te mama yanga eza ya yo mama yanga eza ya yo wana kutu nde cope na nga mama yanga eza ya yo ya yo eza ya nga do yo na ndako ozala mopaya te oya heure nyonso olingi okoti na chambre tu fais tout déjà non oh là là Boniko ozokumisa biloko nini opolamba ya malonga mbondi toni oh. Chance mpe naliaka yango te. Oyo akokomisa na kopimela bino biloko mpe napimeli bino. Opimi nini? Makambo ebandi ti fo koyeba ke lokola nko ebandi, biso mpe fo to enchaîne kaka nko mabe kaka eya. Bozolamba elubu, biso bato tovandi awa, me boke kokabela bavoisin, bozwi sani ya bavoisin, botieli bango elubu balia. Me biso toza awa, mobali na yo, ngai oyo mobali no aleki naza awa, olalisi nga nzala, mosopo ebandi kobaluka nga butu momba, mosopo ebaluki ebundi na banyama libumu na ndima eteke na otanela ntongo. Nazala kuna kanda elubu, natala yango kaka na internet, natalaka bemission elubu na internet. Ayo olambi elubu, opimeli bato. Ah, elubu kutu omonaka cameraman oyo afilme émission elubu alie, moto alambaki elubu alie, moto azosala émission alie, mais olandela na suka bapesaki moto wana mbongo, mais balie biloko elubu. Sia biso tovandi na awa pena elubu ezotoka na nzungu. E, ta baloso eh. Ta baloso. Toza na bino. Makango ya pepe kale na ye shano yango soki alokotelaka wapi pepe kale ayembi wana banzembo nzoka bozalaka mwasi na mobali aleya yo olokota nzela eh. Mwasi bamisia bazwa zwa zwa zwa. Avocat, respecte les morts, oyoki eloko kudu biso bongo mwa mbondi ya moke balambi mpo na bana nde yango ezulu biso ebele bongo bapimi yo. Bolobaki tokabwani bato na bato bazala kote na bango, bakopesa biloko ya azokota na mpe pongi ndumba mwasi. Mwana mwasi ozala na ndumba. Yo mwana mwasi. Mobali nde na sanga nde ndeko mobali noko oyoke mawa. Okanisi ete okufa na butu, totani ya ntongo te na nzala oyo bomi biso. Ngai kuna alele nanga nzala te, nameli mai butu mobimba.